Donc tant bato ba benga mo konza kabelo bande ba benga nga pamba te bato mingi bakanisaka que Karine muta surnomanga mo konza kabelo. C'est pas vrai. Et ça Karine a bato te parce que bato on ga kabelo aux une na famille. Mais pour ça ndenge bino. Enfant bolo balikamu bo vérifier information. Pas Facebook ça na wana wa Facebook na kangate. Moto nyonso ça na droit que kota l'information. Bandeko Karine nata Olga Mokonzi Kabelu à l'époque Karine azaki na Congo. À l'époque tu eba kikutu te que Karine akoya poto mais nazala déjà Mokonzi Kabelu. Naza Olga Mokonzi te Karine Mokonzi. Menga naza Olga Mokonzi Kabelu. Lingala ça na lingala bandeko pourquoi tout so compliqué. Et la cité que non nanga ça Mokonzi non. Non, nanga mon considérant dans sa famille Lomba, dans sa Olga Lomba. Donc Lomba et ça non nanga. Mais dans sa Olga Mokonzi a chef. Mokonzi et ça Mokonzi et non Olga Mokonzi non. Bon tu vas mélanger makambo tu vas Karine batala la ponine et kimia, bolingo ko ta Karine makamuna nyonso non. Karine tito kutana nazala déjà Olga Mokonzi Kabelu. Papa Robo surtout yo lelo matangi kombo na yo. Surtout yo papa Robo. À chaque fois le badinke Karine mtapesa nga kombo wana. Karine te mtapesa nga Olga Mokonzi Kabelu. Batu bapesa nga Olga Mokonzi Kabelu eza ba client nanga. Vu que bamonaki banaza na expérience na teka ba Kabelu kitoko na ba collègue nanga musala. Bande konanga auto voyage na ba moto ensemble. Batona bavanda kanangola bateka kabel na timbe mais lokola bamona que mais biso nyonso toteka kabelo mais siko na ça parmi ya batu oyo baza presque na ba modèle nyonso ba kabelo biso bomona ngo na ça ne pas méniser que azot asa ba kiti mais na ndako ne ba kiti kitoko te donc siko ba collègue nanga bande konanga ba camarade nanga to voyage na bango tango bamona ke lokwana. Comment expliquer Bakabela cher boye et ça 46 pouces, 48 pouces Gazanango. C'est comme ça surnomanga Olga Mokonzi Kabelu. Et ça Karinité. À l'époque, toye bakite ke Karine oya na poto. Alors dobo tika ko mélanger. Et loko Karine Mokonzi la baronne. Maman YouTube a sala et ça aye ce ko vandi sa combo. A fait l'effort ba découvrir nga. Était en gros, était comme au Québec, na sous comment on peut ça, au revoir. Donc, bobenga. Voilà, on a Simbi et ça Kaipira. Et ça, c'est représenté parce que vous voyez bien, très bien, Kaipira nde makambo. Naba kabelu bandeko, kabelu, oyo moi c'est akoki kozanga te ezala Kaipira. Kaipira eza parmi ya ba meilleur kabelu oyo existera na monde. Na monde. Kaipira eza number 1. Na ba kabelu ya. Parce que Kaipira eza ba option ebele. Eza makamu mingi oyo kosala na Kaipira, mais na kashadu okosala ya mote. Kaipira ndenge eza boya ya. Okori ozo Kaipira au boucler lisusu. Bon mais on revoir ça pose ça explication exacte ya Kaipira. Ndeko mwasi revoir ma vidéo nanga parce que na lobela oma na Belinda na lobela soki ça la bêche oyo periki oyo mama Mireille Ngayumu soki ça na periki modèle à soki na lobela eza Kaipira na lobela ko le kaba modèle nyonso na teka na vie et loko na lobela loko a Kaipira ezate ya bo moni ba client na nyonso ba yebi ba na maîtrise ya Kaipira ba yebi ko bongisa Kaipira ba yebi ke faut ça Kaipira ça ni boy faut azongisa boy parce que nazo ba temps ya kolobla Kaipira ndeko mwasi soki omilingaka ata osomba milai boite luka osomba ta ya mikuse raison pour laquelle na sala ba différentes tailles na sala mikuse ya normal ya milai parce que
mutu nyonso te alinga biloko ya milai mais lokola toza na été ndeko yaya en tout cas toza na besoin ya kobimisa baperiki na biso milai parce que nde tolati boye toza à l'aise oza na manto te oza na écharpe te olata boye obimi to kabele no ti ntango sopi kabele no na nsima kaka ndenge esopa na maneke boye to kabele nyonso ezomonana modele ya kabele ezomona oza à l'aise donc kabele ya molai franchement mpo na nga c'est plus na été nga na hiver eza rare bomona na kabele ya milai parce que je me sens pas à l'aise faut lata manteau faut lata bécharpe après basuki otia basuki boye nga kabele nalaka yango plus kabele ya milai c'est plus na été tokoti okoti lokati ba septembre ba octobre là mais soki bamalili wana ba novembre ebandi ya ba janvier ya ba décembre là nakoma nanga bakabela mikuse mpo nazala à l'aise là nazoki écharpe nanga mpo nazala à l'aise donc c'est un peu ça pour dire quoi conclusion eza que tant que mwasi oyo amilingaka yaya oza na besoin ya modèle nyonso ya kabelo nyonso ba mesure nyonso ya mikuse ya milai ya oza na besoin yango so koka milai makasi te eza problème te lukoso matala mikuse mais il y a important oza na kaipira oza na kashado oza na ondulé oza na kabelo lezo oza na yaki oza na modèle nyonso c'est comme ça et avantage à monene d'abord chez Olga Mokonza kabele cosmétique et ça a un prix qui tombe comme à case par rapport à qualité à mèche par rapport à étonne celi bon t'as la mèche à tabino mon vraiment bon t'as des pépères qui tombent bon t'as la dernière tonda j'y sais prof la même magique réellement ça la même magique bon t'as la dernière péri qui est à tonda na kilo donc la sibino c'est ça et l'autre ça la différence à part kotonda bon t'as la qualité minga kolobeza te parce que soki oyebi kabelu même na photo même na vidéo okoyeba ke kabelu oyo eza mabe bien eza mabe te bandeko botala nango kaipira oyo kaipira donc eza ndeko moko ayebisanga mama nga ntwana separo bengo mama kaipira parce que namona kolela kaipira et puis ntango olobaka makambo kaipira namona kosaka na esengo moko boye ngabi wi vraiment oyebi nga eza solo parce que quand on a kaipira namona elongi nanga changeaka elongi nanga ekomaka lokola elongi ya mama rose ezaka automatique namona mbala moko direct eza automatique nakomana elongi ya mama rose bandeko yaya kaipira nde makambo ya makambo jekutu te donc là nde bozomona boye on a simbi awa boye eza 30 pouces parce que kaipira lokola elingami donc emati moke so ça na posa ya komona ya koyeba taille exact il faut benda ngo boye obendi boye bomoni obendi bomoni donc so obendi elastique kiti mais lokola elingami emati vous comprenez donc taille ya kaipira kachat batala bongo donc il faut benda obendi peut-être très bien obendi osali okomisi le kwa lisse obendi comme ça oyeba taille exact ya kaipira ou bien ya kachado voilà maman pixel donc c'est un peu ça donc là tu as 30 pouces la biso et puis on est dans la moto là ils ont 28 pouces et puis taille à perruque mesure à perruque batala mona awate awa liboso te toujours à partir à Congo donc ça on a posé à taille exacte il y a perruque na yo olingo yeba so ça combien de pouces il faut baluka na sima senga mobile na yo be mwana na yo akanga yo photo comme ça oyeba taille exacte parce que liboso awa yango te o eza taille ya mesure ni nanga te bota na sima de eza mulai bomoni donc mulai e yaka soka partir awa boye donc kaipira toza nango vraiment en tout cas malgré corona bandeko par la grâce de Dieu biso toza ba kaipira parce que kaipira uta pays mususu te kaipira uta ka end mutako sabino te oh mama oh botika biyoka botika kolanda bilanda biyoka ya kaipira uta ka Chine te okokyo ke de Chine bandeko kende Chine okokuta jamais kaipira bon moi biloko to tsala ka oyo ba close na ko sakate na sala vidéo na ngola na sala émission ba tunanga différente ba place autre dans so ba kabelu
parmi les pays dans la Chine. Parce que yo koki kote ka péri qui te tant que au sala koki dans la Chine te. Si comme la closure au kozongo wapi. Ba laisse frontale to sala ba péri ko zongo wapi. Ba modèle 360 au kozongo wapi. Parce que biloko wana nyos e uta kaka Chine. Seul pays est à kaka Chine. Et ça un pays moko te sala la laisse frontale. Et ça un pays moko te sala la closure. Et ça un pays moko te sala la 360. Nyos e uta ka Chine. Mais souki ya momoko souki bandeko souki nde ya Inde. Vous comprenez? Donc le cas là souki na ya Inde. Moni kaipira oiboy. Attends beti 50 000 tours ya Chine. Impossible au jamais au monde na kaipira. Ceux qui posent bandeko na ba Chine, je sais pas où botuna, c'est à vérifier l'information dans son pays sabino. Ceux qui posent bandeko bateka ba kabelu, botuna information. Kaipira uta kaka Inde. Kaipira eza souki ya mutu, souki non traité. Ya bo moni ba kaipira mususu yeka na ba marque ya sili. Parce que eza souki ya original, eza souki ya uta mutu a mutu, eza traité te, ba ni ko teka. Raison pour laquelle vous remarquez, nga vana sa ba periki na nga ya ba kaipira, ba onduladu, bandeko, bo kende bo revoir ba vidéo na nga. Boko remarqué na banayi ko sokola ngo na soati na eko so dérangement na musapi à cause ya ko sokola ba kaipira faut sur lango temps ya ko sala ya ko entretenir ngo plus ozo sokola peri ki na kaipira plus peri ki na yo bima kitoko plus ozo sokola peri ki na ya ondulado vu que ça India Air ndeko mwasi plus e okoma so kitoko. Yako moni ngazaka soki na lati kaipira na sambla nzambe mbule beta nango parce que mbula tango eko beta tango soki na wanzo mai eko koma soki toko donc soki donc kaipira bande ko bozela to ça la démonstration bozela bota bien eza bota la bien bon monde eza voilà mai na biso bande ko eza la démonstration parce que bato ali kulu balu ngana belle expérience ça nga bakabelo bande ko ça le ko nga bota mala bakabelo ngo boye c'est comme si tu na bota baka déjà na libu mama nga c'est comme si na ba olata déjà ba periki na ba olata déjà bakabelo na ça donc et donc na yebi loko la kabelo na vie exacte ya na yebi kabelo loko la pomme de main na nga boye. Bon, moi, les pommes de main, dès que tu as la pomme de main, tu as banzela boye, et ça, nenga yebi kabelo. Na une expérience à kabelo, na yebi kabelo quoi. Angaye. Donc, bon Dieu kate ya. Bible lobby, ba lobby la bino mabe, ba kuta bino mabe wana te. Donc Chine e kuta wa kaipela ke uta Chine. Vous bandili comment? Et vous uta Chine que ça ni na Chine, vous tika ba Chine ba twa va na kimia. Et que ça ni na mo kaipela que ça ni na Chine. Et que luka ni na Chine. Kaipela ça souki ya ba indien maman. Et ça souki ya mitu ya ba indien. Maman nangaye. Et que luka ni na mo pa chinois. Oh, Tebino. Même temps, on aura ma caméra, on aura ma caméra, on peut m'en bella. Vous aurez peut-être analyser. Et c'est important, il y a un besoin de l'école sagesse, pas ça intelligence, l'école intelligence, pas ça sagesse. Il y a un besoin de dire que non, des abonnés, bilan on est où t'as dans mon chien. Ah, ya. Mais ce faut t'aller. Yo mo sana analyse, mais Olga Kabelo mo, tout le monde a sur la Kabelo. Kabelo chino qui sur la mo yo sakana. Kabela Chine so bali ko sokola ngo mama modele ko kanga mayo lokola lizi lokola so nini oko kamwa oyoki soni o laka pere ki boye na feti pere ki était migabo po le pere comment ça pere ki bouge kate voilà botika biyoka yoka mama alita chamala kala o eza India Air. Et ça kaipira ma belle, India Air. Maman Kati. Oya Olga Kabelo. Yaba maman Kabelo. Ya Mana Selma. Ici, c'est la qualité qui parle. C'est la qualité qui parle. Y'a ça la force nanga. Yaba moni toujours il est là ba Covid ye mais nga toujours dans so percé.
nazo percer parce que la yebi kabel comme pas possible bon ça va jeter côté wala bateko soki bo finga binonga bo luka sujet mosusu ba kabel bo toucha kate parce que ko binisa bino ba ridicule et ko binisa bino ba zoba parce que muta yebi kabel na internet yo lokola nga azate na tie mai na mono côté muta yebi kabel lokola nga na internet yo azate bandeko na yebi kabel comme pas possible c'est comme si na bota mana ba kabel nga Olga donc j'écoute te ça nga ba jeta ba kabel te OK toucher de gauche à droite mais kabel bo ça nga ba jeter o Karine mo konza lobaka mo konza zalaka moko réellement mo konza zalaka moko ba konza détroité na yebi kabel bandeko voilà bon on est commis bon moni maman planning pour tout bonsoir ma belle bon moni en tout cas bon moni c'est quoi différence bandeko bon moni maman Christelle bonsoir maman Béni na yebi si bon moni différence na ça pour ça bon est-ce que bon moni différence ça on dit que bon moni différence après avant na tia mai na après ça on dit après la tiki makamboyo donc bon moni hein. Voilà. Donc, on l'a dit qu'il y a un peu de temps, moi, c'est Sambela Mboule Beta. Parce que ce qu'on dit qu'un Mboula, là, qu'il y a un peu de eh, bana bella. Maman Doris, on va pas s'appeler. Ben, la plus 32, 466, 18, 24, 63. Bande ko ngata na loba ka makamba perik ta na loba makamba kabel na saka na isengo mama blani na yebi to fana no so ata so to beta so na za mama so to koti ka makamba kabel na ko maka esengo parce que ça peut monde na ko ka ça ka makambo na nga donc ba détail no so ko luka oh non mama Olga si ko perik na sani boy na ça na yebi so ma belle et ça petit problème joie boye mama Noah Zouaboy, zong saboy, au monde à kabelu et kozong à sembe. Voilà. Donc, tant que tu vas bien en mon conseil kabelu, hein, bande va bien en rapamate. Batumi va penser que Karine mouta surnommanga mon conseil kabelu. C'est pas vrai. Et ça, Karine a battu parce que bateau, on gars kabelu, aux unis na famille. Mais pour ça, n'est pas enfant bolo balikamu bo vérifier information pas Facebook ça na wana wa Facebook na kangate muto nyosa ça na droit que kota l'information bandeko Karine nata na Olga Mokonza Kabelu à l'époque Karine ça qui na Congo à l'époque tu eba kikutu te Karine akoya poto mais nazala déjà Mokonza Kabelu naza Olga Mokonzi te Karine Mokonzi Mengala za Olga Mokonzi ya Kabelu. Lingala, ça na lingala bandeko. Pourquoi c'est so compliqué? Et la cité que non nanga za Mokonzi, non. Non nanga za Mokonzi, tenga za famille Lomba. Na za Olga Lomba. Donc Lomba et ça non nanga. Mais na za Olga Mokonzi. Mokonzi ya chef. Mokonzi ya nenge et ça Mokonzi. Et non Olga Mokonzi, non. Bon, tu vas mélanger ma caboti à Karine à batala la pournine et Kimia. Bon, l'ingo kota Karine makamuna nyoso, non. Karine tito kutana nazala déjà Olga Mokonzi à Kabelu. Papa robot, surtout yo, lelo matangi kombo na yo. Surtout yo, papa robot. À chaque fois, le badinke, Karine tape sanga kombo wana. Karine tem tape sanga Olga Mokonzi à Kabelu. Batu bape sanga Olga Mokonzi à Kabelu, et ça va cliente nanga. Vu que bamonaki banaza na expérience na teka bakabela kitoko na ba collègue na musala bandeko na auto voyage na ba moto ensemble batona ba vanda kana ngola baza bateka kabel na timbe mais lokola bamonaki mais biso nyo soto teka kabelo mais siko na ça parmi ya batu oyo baza presque na ba modèle nyo sa bakabelo biso bamonango na ça le pas ménisité que aza bakiti mais na ndako ne bakiti ya kitoko te donc tu vas collègue nanga bandeko nanga ba camarade nanga to voyage na bango tango ba mona ke loko wana ba moni comment expliquer ba kabela cher boye eza ba 46 pouces ba 48 pouces gaza nango c'est comme ça ba surnomanga Olga Mokonzi Kabelu eza Karine te à l'époque toyeba ki te ke Karine oya
na poto. Alors dobo tika ko mélanger. Et loko Karine Mokonzi la baronne, maman YouTube a sala eza aye siko ko vandi sa combo. Asale fort ba découvrir nga.